Pesa ndeko na yo mbote. Mwebesha ni nyuma webu chituko kwa nyukamu. Molimo na yo ezala kitoko. Boma moto, boma moto. Bayebi. La puissance de la parole. Bon, nga na L'homme de Dieu azoteya moto epeli na nsima. Yango nazo nayebi te soki ozo comprendre ngai. Moto wana moto physique oyo mpo tomoni moto fire, tomoni moto ebimi. Hein, tango tolobaka fire. Banguna na biso bazika na moto. Tomonaka yango te mais ba effet na yango esali nini? Emonisamaka na ba vie na bango. Alors moto wana eza moto physique, tomoni moto. Et mwa ambiguïté moko ezali wana, mwa flou moko ezali wana. Pesa ndeko na yo mbote. Mwebesha ni nyuma webu chituko kwa nyukamu. Molimo na yo ezala kitoko. Boma moto, boma moto. Kabundo Walesa azote en pleine cuite eh? Moto epimi démonstration ya puissance ya Nzambe, démonstration de la parole. Alvin, yo ngeso bafinga nga. Ah, Yesu. Ah, bon. Mais makambo malamu faut tolobela yango non, tomoni puissance eh, eloko Donc moko olingi esalamaka te olingi na olingi olingi baeglise. olingi si bafinga ngai. Eh? Na nini papa? Si bafinga ngai ti kamuntu. Eh? Bon, likambo te. Nalandaki yango mpe. Non, obise chaque jour que nolanda extrait ya vidéo wana mpona na comprendre eza nini au juste. Mais ezali vidéo ya quelques nayebi te soki epesi ata demi quelques minutes ou bien secondes. Seconde. Évangéliste Claude Kabundu Walesa azoteya aussitôt moto ebandi abaluki mbala moko. Et mwa ambiguïté moko ezali wana, mwa flou moko ezali wana. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Alléluia. Merci Seigneur Jésus-Christ. Alléluia. Moto na Nzambe ake retraite. Ake oluka elongi na Nzambe, mais il y a des caméras. Quelqu'un qui est dans la forêt, à la recherche, n'est-ce pas, de l'invisible. Moto azoluka Nzambe, mais ba caméra ke luka na zamba nini? Ba caméra obi retraite. Il y a un verbe, c'est retirer. Ezobima na se retirer. Par rapport à éthique et déontologie, c'est indigne, c'est pas commode. Moto na Nzambe se re-, na vie retraite, il y a un verbe se retirer. Retirement. Moto ake na retraite eza moment ya intimité. Moto ake oyoka Nzambe, eza moment ya discrétion. Eza moment ya tapage te. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Alléluia. Merci Seigneur Jésus-Christ. Alléluia. To lelo moto na Nzambe ake retraite, ba photo epanzani. Ba photo epanzani, ba caméra, est-ce que moto na Nzambe aza na zamba, azosambela? Oyo eza ba moment ya intimité. Ba campus, ba caméra, c'est que avec kuna, c'est pas une surprise. Yo ndo olingaki yango ezala. Donc tokomi na monde ya mativisme, tokomi na monde ya où bato bazwi place ya Nzambe. Bato balingi babetela bango maboko, bato balingi bakumisa bango. Au moins même Yesu azalaki na ministère ya Yesu, au moins abikisi moto abi, chut, koyebisa moto te, ta foi t'a sauvé. Bomba yango tellement ke bolamu egangaka sango ya renommé ya Yesu wana osani ezokende sango. Shalom, shalom, bien-aimé dans le Seigneur. Un grand merci na bino nyonso bozola na biso de partout. Nzamba lola, amona bino lola, efuta bino. Elongo na pasteur Fezamisi à la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich. Mafilo moko ya motema Bivens de homo de pilon na pena mama Gisèle Lukelo motema papa Emmanuel na Boston. Bonzambe na bonzambe lola ezofuta sima na oto ya koloba ke Nzamba boto kwaye lisusu ya bien-aimé. Tozongeli lisusu deuxième partie ya émission na biso elongo na nani na papa Max oto meka kolobela makambo ezo se passer na église Corps du Christ. Shalom papa Max. Shalom de Calvin Beya, merci lisusu pour na invitation, merci pour la chaîne Kitoko Voix Céleste. Dans nzela ba émission na yo, obila bane ko réfléchir Voix Céleste. Mais tino ki na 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 motema na nga ezali ba émission na yo, chaîne na yo ezo préparer biso na éternité. Nous sommes de pèlerins sur cette terre des hommes. Alors esengeli toleka Voix Céleste pona, mais pona okoma na lola eza ba exigence na yango. Et ba émission oyo makambo tolobaka na émission oyo, oyo akosimba yango éternité na ye kozala polele. Amen. Yango fo ba ke yo bato bakolinga yo te. Ezanga ndeko Max, ebele ya bafaux pasteur baolinga nga te, bafaux prophète baolinga nga te. Mpo na nini? Tozo revese misala na bango. Bango bazwi mosala Nzambe lokola cop, bazwi mosala Nzambe lokola shida, lokola business. Alors baolinga ta mpo tofungola bandimi miso. Ya quelqu'un qui m'a appelé na Londres, abi: "Ndeko Max na ndeko Calvin, Nzambe apambola bino, bocontinue, bozofungola biso miso. Je sais que les gens ne vont pas vous aimer, les gens vont vous combattre, mais bemission na bino eza koaider biso makasi na bino." Et c'est ça, c'est ça la voix céleste. Voilà, merci papa Max. Tozobana émission na lecture moko nazotala, nazosala wa. Bon, tomoni wana journal, natia na conditionnel. Il paraîtrait que couple le couple du célèbre prophète Joël Tante expulsé de la Côte d'Ivoire. Arrivé à Abidjan ce mardi 11 octobre pour un programme de prière, le prophète Joël Francis Tante et son épouse ont été bloqués à l'aéroport de la Côte d'Ivoire avant d'être expulsés du pays tard dans la nuit. Papa Max, votre réaction? Parce que tout le monde va publier partout, tout, on a journal moko, ah ouais, on va publier peu. Votre réaction, papa, comment vous avez trouvé ça? Comment journal en nini? Et on a ma page va publier. Bon, ok. Ben Pro. Ok, merci beaucoup. Ngai mpe nalandaki na même source, nabi bien même source. Nalandaki yango, namonaki yango na telefone na nga. Indépendamment de moi, bandeko ebele mpe mpe na bapage. Ebele babi il semble que le prophète, le couple prophète Joël Francis Tato serait expulsé. Le couple serait expulsé na Côte d'Ivoire. Alors baraison, c'est vrai que baraison mpenza baidentifie yango te, mais tout le point de vue na ngai, point de vue na ngai, une question difficile, hein? Quel est mon point de vue si et seulement si ces couples seraient expulsés na Côte d'Ivoire? Mais lokola moto ya mayele ye napesa point de vue na analyse na nga, bien que baraison eza nano identifié te, connu te, mais je peux quand même donner ma lecture par rapport na yango. Prophète Joël Francis Tato, moi je l'aime beaucoup, j'aime ce pasteur. Nzambe apesa ye morphologie évangélique. E lokola yo so bazwi yo vraiment photo oyo biso na kimoto bolangala, bolangala eza mobali ya kitoko. Ah bon? Neti yo mpenza boye, omaki bolangala efuku nde moto aleki mongo, donc mobali ya kitoko. Un lokola prophète Joël Francis, un beau gars, un élégant, ce sont des atouts oyo Nzambe apesi ye pour l'évangélisation, pour le salut des âmes. Ndenge mpe na profite koyebisa mwana mwasi moko ya kitoko ozolanda nga, oza na Kinshasa, na Poto, mwana mwasi moko ya kitoko, est-ce que oyebi, qui sait, peut-être que boto Nzambe apesi yo, c'est pour l'évangélisation. Bamoyen Nzambe apesi yo, c'est pour l'évangélisation. Tout ce que tu as là, tout ce que Dieu t'a donné, c'est pour l'évangélisation, pour le salut des âmes. Ngai nayaki enseignant, bana classe na ngai ebele bayebi. Maintenant mema bana classe ebele dans le Seigneur craie na ngai wana ekomaki moyen évangélisation. Alors ndeko Joël Francis Tato, ministère na ye au début, mais c'est un leader. Prophète Joël Francis Tata azosangisa na ma campagne wana, nabosali komba activité bandaki kosala. Moi j'étais là avec ma caméra. Papa, il faut tala bajeune ya modèle na modèle oyo baza koya mpona koyoka liloba na Nzambe. Il a en lui le leadership. Prophète Joël Francis Tata, que les gens le veulent ou pas, il a en lui le leadership et c'est un commando du Seigneur. J'aime beaucoup ce frère, j'aime beaucoup ce serviteur. Mais soki nazongi na likambo ya evala, soki nazongi na likambo ya evala, naokaka mawa mpe naokaka mpasi. C'est à partir ya dossier, à partir ya dossier ya evala nde moi namoni esika alingi aboma, abandi koboma likabo Nzambe atie kati na ye. To Nzambe nde arevesaki ye. Nazokende. À partir ya dossier Evala, Nzambe arevesaki ye prbe carte rouge. Nzambe apesaki carte rouge à partir ya dossier Evala. Dossier Evala, bato ebele bayebi yango, yo mpo oyebi. Evala avandaka na Yolo e aye kose retrouver na nzela bacommissionnaire, mpo lelo bapasteur misusu oyo basalelaka mankiona. Mankiona eza miracle ya lokuta, mankiona ezali fabrication, mankiona ezali manipulation, mankiona ezali escroquerie oyo diable akotisi na nzela na église epai ya basali oyo baza na besoin ya mativisme, basali oyo bazoluka célébrité, basali oyo bazoluka basalisa Nzambe. Alors prophète Joel Francis Tato asalaka mankiona, eyebani mokili mobimba. Evala n'a jamais été féticheur, a présenté aza féticheur na okato bakisi boye boye. Evala réagi par notre micro, Evala réagi et par la suite le prophète azongi lisusu, alobi na ntina même bavideo wana, alobi soki Evala ye kosenga nga pardon te, natie ministère na nga aja kobela liboma. Ti lelo Evala aza vivant. Alors lorsque j'analyse likambo, ce qui est vrai, nous nous confirmons, nous ne disons pas que c'est vrai, toyebi te, mais soki source oyo bapesi information qui serait expulsé na Côte d'Ivoire, soki source eza ya solo, mais d'après nos analyses, tokoloba ete soki eza ya solo, mais Côte d'Ivoire alinga batela, Côte d'Ivoire alinga batela patrimoine culturel na bango. Bakonzi ya Côte d'Ivoire balingi babatelaki bonzambe. Bato ya Côte d'Ivoire baboyi baantivaleur. Bato ya Côte d'Ivoire baboyi, eh? Baboyi bandimi na bango bazala manipulé. C'est ici au Congo, ndeko Alvin Beyake, tout est permis. C'est ici au Congo, tout est permis. Awa ata pasteur asali bisalasala, ata betima nkiona, on l'interpelle pas, bakokanga ye te, bakointerpeller. C'est ici au Congo. Mais na bamboka misusu, makambo esalamaka awa, pasteur bakointerpeller yo. Alors moi je me dis, j'imagine que bato ya Côte d'Ivoire peut-être baza na certains éléments, baza na certaines informations oyo biso toyebi te. Et par rapport na baélément na babi, non, prophète Joel Francis Tato, moya kota na mboka na biso eza te, baye kozongisa ye plus tard na baheure moko tardive. Donc babateliki bonzambe na bango, babateli bandimi na bango, peuple na bango, baboyi basubir. Voilà un peu analyse na nga nazoloba. Et je pense que ce qui s'est passé na Côte d'Ivoire, si et seulement si ezali vrai, esenge mpe bakonzi na biso, bato baza na bafrontière, bapermetaka mpe te ke avant moto na Nzambe azoya, bayeba ye mpe quand même aza nani, aye kosala nini. Baluka mpe à partir ya baambassade, bayeba témoignage na ye, témoignage na ezali ndenge nini, comment il vit dans son pays, qu'est-ce que son peuple dit. Tout ça eza baélément important, ce qui ne se fait pas chez nous. Et Côte d'Ivoire apesi biso leçon, apesi biso leçon monene ete moto na Nzambe akoki koévolue lokola électron libre te. Donc kuna je crois que baservice na bango ya renseignement, ntango mosusu bayaki na baélément ebele oyo ngano toyebi te. À la lumière ya baélément, babi non, non, moto oyo asala nini, ayi kokɔta ayo epa na biso te. Ah, ok, merci beaucoup, frère Max Mbenga. Votre réaction dans eloko ekomi orégner mikolo oyo, okende boye, un homme de Dieu, consultation, il faut 200 euros, 300 euros. Na nini mosusu esalamaki aso basengaki 500 dollars par rapport ya biloko basali na Nzambe bakomi kosala. Comment vous trouvez par rapport ya bacondition ya mbongo basali na Nzambe bakomi kotya? Mais c'est le business ekoti lelo, c'est du lucre. Business ekoti lelo na église. Papa na bia yo oza moto na Nzambe, eke ndeko moko aza na posa amona yo, vous vendez la consultation, ekomi na baprix, yebi te bazwi yango wapi, 100 dollars, 200 dollars, 500 dollars, yebi nazomituna, 20 dollars express mpe eza na prix na yango. Ndo Calvin, ça fait mal. Nini mo esala biso basenga 500 dollars eza? Voyance. Voyance. Formation moko. Il y a un prophète. Oh, il y a un prophète ya Kinshasa ayaki na activité. Otangi kombo te, bien, prophète ya Kinshasa ayaki na elafa apesa nini mo soki na pays mo X, voyance 500 $. Eza na bato oposolola na ye 5 10 minutes, 200 $, 100 $. Baofixe baprix, mais oyo eza business. Ba bacommerçant bakomaka par exemple, au lieu d'église, par exemple Ligablo, prophète Mamonambwa, boutique par exemple, Wazoladia, boutique, Wazola Nzimbu. Bakomata bongo, boutique Wazola Nzimbu. Donc alors notuna bato bayinaka Alvin, bato bayinaka Max, ce que baoyina biso, pourquoi bozoyina biso? Pourquoi? Est ce que vraiment ta yo moko ozoteka nini? Pasteur, ozoteka nini? Qu'as-tu reçu de toi-même? Parce que tout ce que nous, nous avons là, nous l'avons par Dieu, par sa grâce, par son amour. C'est Dieu qui nous donne selon son gré, selon sa volonté, et cela ne dépend pas de nous. Soki ntango mosusu Nzambe atuna nga nationalité na banzambe, ebetanga ta américain, mais Nzambe asali nga congolais. Abi Max zala mongo. Peut-être nga azala nga ta moto ya Bandundu, me azala nga ta moswahili. Nzambe abi te, Max, yo botama na Mbandaka. Max, yo ozala mongo. Non, moi je subis, nous subissons, nous avons tous subi. Donc ça fait mal ntango bato na Nzambe baoteka bagrâce, bazoteka badon. Papa omi, par exemple, soki likambo ya ndeko Joel Francis Tato eza vrai, obike mbala moko ke mboka mpe esambwe. Eza koto. Si c'est vrai, ye ayaki ambassadeur na biso, okende na Côte d'Ivoire te. Donc baexpulsion na aéroport, mama, drapeau ya Congo esali, drapeau ekiti. Donc motu moko asali ezala kwa afingisi biso. Mais nous espérons que nsima mikolo toyeba bavrai raison, toyeba bavrai raison na yango, mpo ebombana na yango te. Alors c'est pour dire que bato na Nzambe, totekaka bagrâce te, totekaka badon te, toteka yango te, toteka yango te. Oza na mongongo kitoko, Nzambe apesi oyo likaba koteya. Dieu béni lui-même, Nzambe papa, Nzambe aza. Toyoka mpe batémoignage ya bapasteur nde Nzambe apambola bango. Ngai mpe mokomona asala émission esili boye, mwana mokonzi moko boye ya pays moko ya Afrique. Nasisi émission boye, émission elekaka na chaîne ya Général Soni Kafuta Rockman. Aussitôt nasisi émission, mwana mokonzi moko abenga ngai, alobi na apesa numéro ya pasteur X. Nga mo mpe namela numéro ya pasteur. Nga soki nazalaka no mingi, namela banimero, napesa 0998 papa papa papa, natindela ye. Pasteur avoyage, basolola, nga na yo toyebi te. Donc toteka bagrâce te, totika koteka bagrâce, toteka bagrâce te. Yamba bandimi, ils ont de boso. Ndeko wana ye na problème moko vraiment ezosenga. Donc ndeko arate consultation ka mpo azangi mbongo. Eh? Ndeko arate consultation ka mpo azangi mbongo, ce n'est pas normal. Ndeko arate concert ka mpo tie VIP. Eh? Arate kovanda na esika bien mpo oyo tie VIP 100 $, VIP 50 $. Ndeko arate concert, moya kote eza te. Yo catégorise, ocatégorise bandimi na église, koto bato ya 20 $, koto bato ya VIP 100 $. Euti wapi na baconseil? Euti wapi? Euti wapi? Depuis l'église à réveil banda, on n'a pas connu ces histoires là. Euti wapi? Ah, papa Max, et ça on a pas si, hein? Mais Bible que celui qui travaille à l'autel mange à l'autel, non? L'ouvrier a mérité salaire na ye, papa, eza makomi ya kati ya Bible, hein? Mais moto abengaka biso na mosala to abengaka, eza Nzambe ye moko. Nzambe nde moto abengaka bato ya mosala. Comme c'est Dieu qui appelle, tozonga epa na ye. Nzambe ayebi nani akosimba mpo ke apambola. Toyebi ke évangile ezali gratuit, mais évangélisation esengaka bamoyen. Mais tosala yango mpe bien. Donc ça, c'est un point de vue ya mwana. Kosepelake moto aza na concert na ye, soit atie ofele, soki amoni ke ofele, soit atie montant moko boye permettre moto nyonso asala nini, akota mpo apambola Nzambe. To évite nde discrimination, VIP 100 $, koto boyeboye. Olingi oyamba, yamba bato ofele. Moto Nzambe ye moko abi, ah, naoki ekuta na pasteur, na prophète. te, namemela ata montre oyo, nakabeli ata jeep oyo, eza mabe te. Ngai oyo naza koencourager bandimi bapambola bapasteur na bango, balatisa bango, baleisa bango, mpo ekosunga mpe bapasteur wana basi basala buzoba te. Bapasteur mosusu batekiki bonzambe à cause ya nzala, à cause alamuki na ntongo boye, eloko aolia eza te, azokoka kofuta ndako te. Pasteur okende koteya, azwi moto, azwi moto, akomi bo nzoto esa poli, motoki elongi, même poussière ya moto eza likolo na ye. Eza mpe malamu, mais soki bandima bi te, non, pasteur na biso akozala so na makolo te, topambola ye na motuka, eza mabe te. So bandima bi ke non, pasteur na biso tofutelaka ye ndako, eza mpe mabe te. Tosombelaka ye bilamba, eza mpe mabe te. To mondimi moko amoni ke Nzambe asaleli ye bolama bi te, jeep oyo je donne à notre pasteur, lopangu oyo, non, par rapport à oyo Nzambe asaleli nga, nazala mosali na ye, lopango ya makampa napesa pasteur. Gloire à Dieu. Mais eza eloko ya koforcer te, eza eloko ya prophétie ya lokuta te, eza eloko ya kotindika te, wana eza mabe. Donc c'est pas normal, c'est pas commode ke yo vandi boye, bato baye baokomisa kombo, baokomisa bakombo mpo na consultation oyo afuti 20 $, okuna afuti to otie koto mpona osolo oza prophète mpo osolola na mondimi 25 100 $, 200 $, 100 €. Papa, 100 €, ah, te, wana eza susu wana bisalasala, wana ezali bisalasala, eya na place na église te, eya même soni. Balingi base comparer na bamédecin mokili. Gynécologue mo par exemple afuta consultation na ye 25 $, ye mpe abi non, non, nga mpe naza médecin spirituel, nga mpe fona te. Non, boza ndenge moko te, bosala mosala moko te, mpo gynécologue ya mokili ayi koéchouer, mais mpa na Nzambe, Dieu n'échoue pas, Dieu n'échoue pas. Nga nasi apesa témoignage na nga. Nga bamédecin bana kobota te, mai na ngai eloka mai ya kalamu ndenge bango baloba, mais lelo Nzambe akonfonda bango. Bagynécologue ya mokili balobaki nga na kobota te, mais lelo mon fils passe en première licence, mwana liboso, voilà. Wow. Kaka mwana moko bota? Te, naza na bana, naza, nga aza bana ebele. En tout cas. Bakozala, naza bana 29. 29? Nga bana 29. Ah, plus oyo? Non, mais baza inséparable. Nga so tolo toza na bana 29, ça veut dire que Eh, papa, pourquoi komipesa mingi na bana ya orphelinat makasi bo bana na omo? Parfois on dirait que affection wana ozolakisa ngo so epa bana na oyo ya ndako te. Non, non. Okoma tout moment orphelinat. Non, ntango otolinga, otolinga question, oza na bana bina na bana 29, c'est-à-dire que oyo nga naboti na wana, nakabola lisusu bango te. Na oyo ya orphelinat, bango to? Te, baza susu baorphelin te. Nga nakabola lisusu bango te. Bana oyo nga naboti na kibonzoto na bana oyo Nzambe apesi biso na yo na bandeko oyo, sikoyo biso nde tosalaka, tosangisa, donc tokomi na komi lokola 29 enfants. Ekelo so Nzambe apesi nga bomengo, bozwi na bana wana mpe bakoprofiter, bana wana mpe bakozwa. E nde biso tovivaka na kati ya orphelinat, bana na bayebi, mais bana oyo baza na ndako epa na nga oyo baza na orphe bayebani bango nyonso. Mwana oyo aza epa na nga sameki wana aza abenge yaya, oyo kuna mpe babengaka oyo oyo azopasa na première licence wana, Gift, Gift Mbenga apasa, babengaka ye yaya, akenda mpe kuna joue rôle ya kiyaya. Donc c'est comme ça que yango toyenga so kombo ya orphelin. Et chez nous, ça n'existe plus. Ce sont des enfants comme tout le monde et ce nde tolinga bango. Bana na mokili ebwaka ye bango, bana na mokili esundolaki bango, baza na besoin pa kaka ya kolia te, ya komela te, ata bakotanga classe, mais baza na besoin ya bolingo mpo bakola, lobi na bango ezala malamu. Ok, mais papa Mat, par rapport ya bandeko mosusu bazala mpe na babana na bana na orphelinat, mais c'est qu'on a constaté pas non, papa ozomipesa mingi na bana yango. Mais nous, mais papa, c'est un ministère. Eza lokola pasteur ki ngai naza na église, église par exemple Arche de l'Alliance de Masina, to mosusu aza na église par exemple église L'amour de Dieu to Betani, mais c'est un ministère. Naza lokola pasteur, naza lokola berger, naza conducteur. Ya ministère wana eza orphelinat. Bon, c'est vrai, na mokili tobenga yango orphelinat, mais ezali ministère, ministère d'évangélisation. Nde toza na classe, tobenga bango les enfants en situation difficile wana. D'après mokili, c'est un ministère qui s'occupe de l'encadrement intégral ya bana wana. Eza okotuna pasteur: pourquoi olingaka bandimi? Pourquoi ozalaka ta na baeglise ba? Oh, mais yo lokola berger, il faut ozala na bango, oyeba bango, obondela mpo na bango. Na moko tosala opération, abimaki na début, abimaki na week-end. Lelo kutaki contrôle, tu vois. Mais c'est notre enfant. Nayaki na hôpital, nalali na ye, naza pembeni na ye na motu: "Ça va, mon ami?" Mpo bana wana bazwi grâce wana te. Alors chance asuku bango tika na vie ezali biso oyo Nzambe aponi biso, tozala kwa baparent na bango. Donc ngai ezalaka passe temps te. Yango mpe nakendelaki ti na classe, natangela makambo wana. C'est un mine, j'aime ces enfants là baza don. Nza atanaka na otala bango boye, na okumisa Nzambe. E Nzambe asali to tofêter 2 ans awa. Notre fille aînée Christine a témoigné, a témoigné esika Nzambe azwi ye na esika Nzambe akomisi ye, puisque kati na bango il y aura des médecins, il y aura des hommes de Dieu, il y aura. Bazalaka baorphelin, balalaka na balabala, bazangaka, bakoma mpe bato kati na mboka oyo. Mais papa Mas, na ngai natuna par rapport na ndenge ozomipesa, voire même parfois ezalaka mbongo eza te, ozobimisa bambongo na yo moko na poche, obeti comme boye: "Ah, naki osomba saki ya loso." Ah, Alvin, tozoluka nini? Donc na baorphelinat mosusu badépendaka libanda, baoyo baya kosalisa bango, voire même soki baya kotikela bango biloko, bakolo baorphelinat omona boyeke bazwi babiloko mosusu, bamemi yango na bandako na bango, bazonéglige bana. Mais yo ozozwa soin na bango, bazotanga, bazolia bien, bambeto ya bien, bonne santé, bilamba ya bien, voire même soki ke bapiaka ebeti, obimisa mbongo na yo moko, ozopesa, ozos'occuper na bango. Eza nini, appel ou comment? Je ne Mais comprends pas. Alvin, c'est ce que je te dis, mais c'est ça là, c'est un ministère, papa Alvin. Mais bana, ce sont nos tout le monde bana bona biso 29 enfants partout. So moto atuna bana, bana 29 na bate, non, 29 enfants, ce sont ezala oyo nga na boti na libumu, eza bawana, ce sont nos, nous devons les aimer. Est ce que na ndako susu okala ezangi, osomba te? Il faut mpe osomba. Donc soki lobi mwana azala biso, mwana moko ati kobelama, nateka mwana boye na bivia, oyoka mpasi o papa, nazoka awa na awa, nabengi intendant ke na mwana hôpital. Ake na hôpital, basali baexamen, fasala baéchographie, ngingo ngingo, asali baexamen na pa, baremarquer aza na hernie na appendicite. Tobeti mito. Merci mpe na bandeko basungaka biso, même ye moko ndeko Alvin, bandeko basunga biso, Nzambe apambola bango, Nzambe atie maboko. Ya des gens de bonne foi oyo batie mpe maboko. Mwana akende opérer, ntango bazoopérer, ngai nazalaki wana. Avant kende, nga mona asimbi mwana se badéclaration, bazoopérer, salle d'opération yango navandaki awa nana bafoto, navandi awa, intercession na intercession. Un moment kutu ma miso ekitebi: Nzambe, likambo nini boye? Nkolo, totaki koopérer mwana mosusu ya 4 mois, hernie na appendicite. Oyo lisusu hernie, nayobi ke nalela, mais moto amona nga natie motu na se, naleli, naleli, nabi: "Nzambe, longola biso." Nzambe intervient, opération esi, bazwi mwana, tolala na ye. Donc olobe nayoka kutu boye na elengi na santé. C'est ça, c'est ça ministère oyo Nzambe apesa. Nayokaka elengi boye. Ebon so okomi kuna: "Papa, on a dit ça à l'école, papa." Oyo oyoka ne ata ozalaki ozo nga tosi nozobela nga, nakenda nga kuna, nakende yango orphelinat: "Papa, vous savez, papa, papa, regarde." Ocontrôle badevoir, ozokoko kaka ndenge tosalaka na ndako, ndenge mpe eza kuna. E napambolaka Nzambe edepa na vision ya bato. Biso yo oyebi, biso toki na besoin osala orphelinat te. Biso tandokende nde kotika biloko, mais tozoyeba déception komona ete botika biloko, bana baprofite te, bana kaka sali te, bana bakonda na bino. Non, on peut pas continuer à faire ça. Biso mo mpe toimplanter. Quand on a décidé d'implanter, ndeko mo aza na Belgique, atinda 800 $. Nga bi Nzambe, mbongo te oyo seke eza mbongo kaka comme tonga mpe toimplanter, eza mbongo kaka mpo na yango. Mais nakoki mpe kolia mbongo wana, nabi te. Comme tokomi na mposa ya koimplanter, tozwi mpe 800 $, nabi toluka bacommissionnaire, tokozwa ndako na Monga Fula. Nde au moins mpe lelo tozali wana 2 ans. Moi, je bénis le Seigneur, surtout mpo na yo. Tu nous accompagnes beaucoup aussi. Baza na poto, merci na nyonso bozosala. Bolemba te. Tona besoin lopangu, tona besoin babi, tona besoin makambo ebele. Et puis cet orphelinat ne m'appartient pas. Un jour nakokufa mpe, mais l'œuvre, cette œuvre là ekufa te. Tosunga maxi te. Baza bana oyo Nzambe apesi. Totia maboko, tosalisa. Parmi bango batala bakozala. Naza na bana mosusu baeglise ebwakaki, na bana mosusu bayebi ata tata te, mama te. Bana mosusu, biso nde topesi bango bakombo. Ayebi eloko te, eloko te, ayebi noko te, ayebi na eloko te, date de naissance ayebi te, kombo ya mboka ayebi te. Biso tobamba bango bakombo. Mais lelo tokende na activité moko na showbase, toyebi ke bapesipesi bato biloko, bapimeli bana wana oyo bango baza baorphelin te, mpo bana bien habillé, coiffure ya bien, aspect oyo bango baza orphelin te. Babengi nga: "Ah, c'est bon." Ah, eza nde boye. Nabengi mama na bango, bobenga motu te. Motu yango ayabi e te. Oyo bana Max, bolanda aspect na bango te. Bango tu mpe baza baorphelin. Baopesa bana biloko, mais soki oye epa na biso, otuni bana baorphelin, baondima te, mpo tolongolisa bango kombo wana moto orphelin to ba a orphelin azali te. Boza bana lokola bana nyonso tu. Bokangama na Nzambe, botanga classe, lobi bokóma bato. Wana mwana moko koti 7e, Dieu donné ye courant, eloko pamba, ingénieur na biso, telefone ayekoli yango. Nzambe nde moto alakisi ye. Petit arépara ba ana 7e, Dieu donné, abetaka batelefone, courant ayebi. Ma Nzambe kaka moto apesi ye. Donc Nzambe aosalama minene. Toa reconnaissant vers yo, envers bato. Bolemba te. Ya mosala ya pasi, mosala nde nayaki. Babengi ngai lelo oyo petit wana po te déranger. Non, ye parfois mo otali obi Nzambe na kosuka wapi. Mais ata na dernière minute, Nzambe atikaka, ata asungaka. Est ce que papa Max Menga, na nyonso ozosala, parce que natamboli mpe na baorphelinat ebele, mais namoni eloko moko epa na oyo ke baorphelinat mingi baza nango te: bolingo wana, komipesa, souci ya bana nyonso tout baza bien. Vraiment, qu'est-ce que vous gagnez en retour? Ah, ce que moi je gagne, c'est la joie. Il y a aussi l'éternité, la religion puis la religion saine. C'est ce que moi, c'est obi narration nateli bana okaka esengo moko papa ya kosakana te. Bana mosusu bayaki na sumbaka na bilamba, asubaka. Ayaya, tika ote pene mwana asumbi na bilamba e Nzambe alo so motema te. To na mwana mosusu wana aza na 5 ans, mais tote 5 ans, hein? Bientôt 6 ans, mais otema mayele. Mi mwana ntango aye koyokasa mwana okufa lelo, tozwi hôpital, baexamen kingani kingai. Mais tona mwana mwana lelo okende classe, azotanga bien. Oh, tona mwana mwa asali 80 na école. Et puis na école oyo bana bazotanga, mwana na biso nde aza commandant général ya école. Tu peux imaginer, mwana na biso aza commandant général ya école, aza na 6e année primaire. Oyo asalaki 80, aza chef de classe. Au moins déjà que comment Nzambe aosala, c'est que ce sont des leaders. Papa, nazwaka esengo, kimia, quand je vois ces enfants réussir, quand je vois ces enfants intelligents. Nokaka mpena motema na ngai esala, esalanga bien, bien makasi. On le fait pas na cadre ya business to mpo biso moko mpe nde toza toya likambo biso moko. Chaque week-end, lelo toya lundi te, nakota ye samedi, nabimi lelo, nalala ekuna samedi di, nabimi na ntongo na ye. Comme mwana na baopéraki, akende so hôpital, comme azalaki mwa bien te, na pokwa nozala nakende kotala ye, ça va, ocontrôle badevoir. Nakenda baréunion. So ngai nake te, bacollaborateur na ngai bazali, baokende na baekole ya bana. Surtout mikolo toza permanent na école, tolandela éducation ya bana, ozomona. Donc c'est ça que moi je gagne, c'est la joie, kosalisa bana wana ensemble na bino na babandeko nyonso balingaka biso, azokoa na ministère. Nokaka bien makasi. Ntango mwana ayi na opération boye, toza na ye, natie ye motu awa na likolo, tozolala na ozoleisa ye, oki opangui non boye, nokaka nde boye bien, bien mpenza. Ya nayebi te comment na koexpliquer yango bien. Naosala yango te mpo na nazwa so Nzambe epa alingi nake bonzambe abe mwana mobali oyo napa nasepe, gloire à Dieu. Mais pour moi, c'est même bacollaborateur na nga, nasi na inculquer bango: il faut aimer ses enfants. Bana bablessure, bana classe na bango bayaka wana, vous imaginez, baninga na bango siko bata bayaka wana kotala bango. Au début bandoka soni. Mais soni esila, baninga na bango bayaka, tovandi, tozolia, tobeta masolo. Christine oyo ene wana, bamaster ne ya classe baye wana, tovandi, bakoti moko biso na chambre ya Christine. Eh, yo oza bien ta bango oti bandako mpe baparent na bango, mais bakoti pa e Christine, yo oza bien. Mbe c'est tobunda avec le peu que Dieu nous donne, avec le peu que bato ya mitema malamu oyo baolanda batiaka. Tolingi mpe bana bazala baprofiteur, bajouir, baprofite na biloko wana. Nga soki collaborateur na zio na mbe bolongwe. Ah, ok, merci beaucoup, papa Max. Je crois même que message eleki. Badifficulté mpe dans mwa mingi kuna, toprofite mpe lancer message avant que tozongela sujet na biso. Bon, badifficulté ezali que courant mobulu, mai mobulu, tosombaka mai chaque jour. Batekaki mpe place ya orphelinat. Place, donc heureusement on a négocié na moto asombi wana po nous avons une partie. Mais omoni, bacongolais eza nde loko eza orphelinat, so boluka esika mpo biso tobo tokosa to bango. Bamosusu biso biso Max lobaka keno, lobaka ndako soki orphelinat bakoexagere. Ngabi nono, bayeba so bakondima gloire, so bakoboya baboya na biso bango vérité. Comme eza orphelinat, baotia combien? 400 $ fois 10, faut pesa 10 mois, ça fait combien? 4000. Obakisi na commissionnaire, ça fait combien? 4400. C'est ça le problème, difficulté toza nango yango wana. Mais nous ne désespérons pas. Nalobi mpo yo ndenge soki obeta masolo na média boye te, mpo bato ebele mitema esi ezoka. Alors nga mpena kolobela makambo te, c'est puisque tu m'as posé des questions. Mais nous espérons que Nzambe ayebi kosala, mpo eza mosala ya mosala Max te, eya mosala Nzambe. Nzambe ayebi esika nini ya kobimisa mbongo pour que bana na bazwa esika, surtout lopango, bazwa lopango na bango, bazwa bus na bango. Namoni ata mwana abeli awa, esenga déplacement na leli bisa monene, donc otie bana, moto besoin mpe otambola, mwana abeli, okende na hôpital, faut toujours il y a. Mais nous croyons que Dieu est fidèle, akosala, baza peuple na ye. Ok, je crois mieux que bandeko bacomprend. Opesa nini na na suka, papa Max? Tozonga eske sujet na biso oyo tobandaka kobeta, bamakambo ezosama na Congo, papa, surtout na église ya Congo, na mboka na biso Congo. Mais na bapays mosusu ekosalama te. Mais omoni par exemple epa bapasteur. Oye par exemple Mugisha. Mais Mugisha, bakangaka ye na Brazzaville, yo oyebi, bakanga ye na Braza, asala prison na Brazzaville ti bakozongisa ye awa. Oyebi, même na Braza, pour que pasteur akota tellement que biso mo tobebisi mosala. Et pourtant na Congo, baka Congo aza baprédicateur osala na te. RDC, ozomo RDC oyo ezala bandeko na biso baa na poto, ezala a papa, nous avons des éminents serviteurs de Dieu. Abandi koteya otolema, moto azozwa makambo wapi? Toza na bapasteur ya mayele oyo na RDC oyo biso nde tosungi koinfluence bapays ebele. Beaucoup de nos pasteurs bandoki libanda kopesa basemi, en tout cas basungi ebele. Mais eza na bacatégorie moko ya bato, bato ya vie ya pressé pressé, baya kobebisa mosala na Nzambe. Même na Congo Brazzaville, mpo pasteur akota ekoma problème, ekoma problème mpo pasteur akota yango. Joel Francis Tato azwi problème na Côte d'Ivoire, baboyi akota. D'après nde tole source na biso nde yango wana, babo bakangi les portes mpo kuna baservice na bango ya renseignement esala nini esalaka. So oyebi koza peut-être moto amankiona oza boye, babe non, baolingi okota te mpo bebisela bango peuple na bango. C'est ici où il y a laisser aller, il y a laisser aller oyo kalakala. Yesu pasteur ozokende bi ah, I'm the man of God, je suis l'homme de baozona limemia à cause ya bantivaleur. Ekomosalela bamboka mosusu barespecte so basala Nzambe na biso te. Mais nous bénissons l'Éternel, bavrai baza na bango, baza na bango awa, baosala mosala mpe toza kobetela bango maboko, bacontinue. Vraiment. Et papa, merci beaucoup. Tolanda mwa video moko topema. Pesa ndeko na Mwebesa ni nyuma webu chituko kwanyu kamwi. Molimo na ye ezalaka to boma moto, boma moto. Ok, voilà, papa Max Benga. Réaction, non. L'homme de Dieu Kabounoua laisse azote en pleine cuite. Hein? Moto epimi, démonstration de puissance ya Nzambe. Démonstration de la parole. Alvin yenge so bafinga nga. Ah, Yesu. Ah, bon. Mais makambo malamu faut tolobela ngo non, tomoni puissance eloko Donc moko esalamaka te na olingi église. Olingi so bafinga ngai. Eh? Na nini, papa? Kasi baofinga ngai ti kamuntu. Eh? Bon, likambo te, nalandaki yango mpe. Non, obise chaque jour que nolanda extrait ya video wana mpona na comprendre eza nini au juste. Mais ezali video ya quelques, nayebi te soki epesi ata demi, quelques minutes ou bien secondes. Seconde. Évangéliste Claude Kabundu Walesa azoteya, aussitôt moto ebandi, abaluki mbala moko. Aussitôt moto ebimi, abaluki mbala moko, boma moto. Alors personnellement, il m'est difficile de mettre un avis, un commentaire sur eloko ya quelques minutes là, et moi ambiguïté mo ezali wana, moi flou mo ezali wana, et il m'est difficile ya commenter. Bon, nayebi ke moto ya molimo emonana nango te. Hein, tango tobaka faya, banguna na biso bazika na moto, tomonaka yango te, mais baeffet nango esali nini? Emonisamaka na bavie na bango. Alors moto wana eza moto physique, tomoni moto. Qu'est-ce qui est arrivé après? Qu'est-ce qui s'est passé après? Bango nde bayebi. La puissance de la parole. Bon, nga na L'homme de Dieu azoteya, moto epeli na nsima. Yango nayebi te so ozocomprendre ngai. Moto wana, moto physique oyo, mpo tomoni moto faya, tomoni moto ebimi, mais tellement bango batia yango kaka, hein? Minute moke, hein? Du coup toyebi te qu'est-ce qui est arrivé après. Donc eza mwa difficile mpo na biso sikoyo ya koanalyse yango, de mettre un avis. Alors moi, so nayaki conseiller évangéliste Claude, so nayaki conseiller na ye, ndenge naloba, badiffuse yango te, bapartage yango te. Pourquoi? Puisque il nous est difficile, hein, de pénétrer le message. Il nous est difficile de saisir le message. Nous savons pas, hein, nous savons pas, n'est-ce pas, nini oyo, hein, Hollanda, nous savons pas nini oyo, qu'est-ce qui est caché, tu vois. Donc il m'est difficile. Il m'est dit, si on a na place na bango, ebongo batia yango ata ta molai mpo toyeba, mais eza kaka mwa ngonga, nazoyeba te, nazobanga naloba ntango so babilobaloba, ntango so babilobaloba, mpo namoni yango kaka information dire, hein, esili te. Alors soki nga mpe nazalaki bango, eya biloko ya kodiffuser te, eya biloko ya kodiffuser te, mpo nayebi so te, il y a un flou, il y a un flou qui est là, on ne comprend pas qu'est-ce qu'il y a au juste. Mais nga so naki conseiller pasteur, des choses comme ça, bakoki kobwaka yango te na baréseaux sociaux, bakoki kopanza yango te. Mais malheureusement chez nous, mpo na basali ebele, baréseaux sociaux komi moyen ya koluka buzz, moyen ya kose faire important, moyen ya koélever bacréature na esika ya koélever créateur. C'est ça le problème. Baréseaux sociaux lelo mingi ekomi esika ya koélever bacréature na esika ya koélever bacréateur. Orema, ça c'est d'une manière générale. Oremarquer biloko mingi oyo bazotielatiela biso, hein? Biloko mingi bazotielatiela biso, comprendre ke eza babiloko mpenza kaka ya babuzz, hein? Ya babuzz, parce que moi je pense que comme bana Nzambe nde tosalaka bémission boye, tobwakaka mingi biloko oyo ezotonga nzoto na biso ya molimo, ezotonga eloko moto alande, oh gloire à Dieu, emema moto na présence na Nzambe. Tolanda mpe bavideo mosusu oki mpenza emema yo na losambo, emema yo pambola Nzambe. Mais il y a des choses parfois qu'on nous propose, hein? Ocomprendre te soki okosambela ndenge nini, okumisa Nzambe ndenge nini. Il y a une ambiguïté, il y a un flou, tu ne sais pas comprendre. Mais soki omonaka que ça c'est la gloire de l'homme, ça c'est l'homme. Mais malheureusement, oyo nazoba na mboka Congo, bapasteur ebele bakangi biso minoko. Balingi nini? Asali eloko boye, oh, la puissance de Dieu, aza na moto, aza moto ya Nzambe ya solo. Ndenge tozoloba boye, baza na nini? Bajaloux. Parfois batraite bino bajaloux. Ozala jaloux motu mpona oganye nini? Ozoluka nini? Nzambe apambola moko moko na biso na ndenge ye alingi. Soki ndeko Alvin ozwi lelo, napamboli Nzambe, nakomisi, napamboli Nzambe. Oyo azwi kuna, napamboli Nzambe. Un jaloux, c'est quelqu'un, aza moto oyo alikunya ya bozwi ya moninga, azoka motema, motema mabe. Soki moninga azwi, ye azoka motema mabe: ebongaki ngai, ebongaki ngai. Et puis eloko eza mpenza ya kibonzambe. Oyebi ke doute ezalaka te, ememaka même na badébat te. Quand c'est quelque, quand vraiment c'est la main de Dieu, la main de Dieu qui agit par rapport au monde, les gens adorent l'Éternel. Les gens exaltent le nom du Seigneur. Au moins même l'homme de Dieu s'efface. L'homme de Dieu s'efface. Mais le qu'est-ce que nous remarquons? Moto na Nzambe ake retraite. Akoluka elongi na Nzambe. Mais il y a des caméras. Quelqu'un qui est dans la forêt, à la recherche, n'est-ce pas, de l'invisible. Moto azoluka Nzambe. Mais ba caméra ekoluka na Nzambe nini? Ba caméra obi retraite. Il y a un verbe, c'est retirer. Ezobima na se retirer. Dernièrement, nayaki na esenge naza rendez-vous na un éminent serviteur de Dieu ya mboka oyo, un homme de Dieu crédible ya mboka oyo. Me baservice nayebisenga nono, apôtre aza na retraite, apôtre aza na retraite. Moi, je connais baserviteur ebele ya mboka. Omoi mosu akende retraite, ake na Lubumbashi, mosu ake na Poto, mais on n'a jamais vu de photo. Ekozala nango mpe meza à circuit fermé. Alvi landanga, on a déjà vu, il y a des serviteurs de Dieu ake Poto, ake retraite, mosu akende Lubumbashi, ake retraite, ake na Mbandaka retraite, aozala mpe na bafoto, mais à circuit fermé. Mais biso lelo, motu na Nzambe ake retraite, bafoto epanzani, bafoto epanzani, bacaméra. Esika moto ya Nzambe aza na zamba, azosambela, oyo eza bamoment ya baintimité, bacampus, bacaméra, c'est que avec ende kuna, c'est pas une surprise. Yo nde olingaki yango ezala. Donc tokomi na monde ya mativisme, tokomi na monde ya u bato bazwi place ya Nzambe. Bato balingi babetela bango maboko, bato balingi bakumisa bango. Omoi même Yesu azalaki na ministère ya Yesu, omoi abikisi moto, abi koyebisa moto te, ta foi t'a sauvé, bomba yango. Tellement ke bolamu egangaka, sango ya renommée ya Yesu wana osani ezokende, sango renommée ya Yesu ebande kokende, sango ta foi t'a sauvé, ta foi t'a sauvé, koyebisa motu te, renommée ya Yesu ebande kaka kokende sango. Mais lelo, ce n'est pas le cas. Bato na Nzambe balingi tokumisa bango. Soki opesi un point de vue contraire, un point de vue contraire, bakofinga yo, batindelo batalaku, puisque aujourd'hui à l'église nous avons des atalaku. Atalaku bazwi baespace, baye na église mpona kolobelaka pasteur, kokumisa pasteur. Et le bapasteur balingi bato ya bongo, bato aja lelo kija lelo ekoti na église. Ça me fait mal. Je pense un jour à notre pasteur, bandeko mo bayaki koyemba na église, bayembi, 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 soki bakomi otanga nkombo na ye, bakomi otanga bakombo na ye, baotanga nkombo ya pasteur. Obi ndeko abini, qu'est-ce qui est arrivé dimanche wana? Pasteur aye afukami, Pasteur aye afukami, pasteur abi bayembi nga na nzembo mpo na nini? Naza nanga kaka motu naza. Pasteur afukami. Mais baza Mais militaire. Papa, c'est un éminent serviteur de Dieu oyo aza mpe na makelele te. Kende kotala baréalisation, kende kotala église, kende kotala, kende kotala baréalisation. Église eza à travers le monde, je dis à travers le monde. Parce que papa, ma question moko mpo tofixe émission na biso eza nini? Ke na bapasteur oyo ke eza ke okende na ozamba, okei ngomba, okende koluka elongi ya Nzambe, yo moko na Nzambe, mais ozwi bacaméra, bazofilme ndenge nini ozoprier, ndenge nini ozoluka elongi ya Nzambe, ozoprier, bazofilme, ape bapublier, eza kolakisa nini? Ke yo Non. osambelaka makasi koleka baninga, omataka bazamba, bangomba, baninga mosusu bamataka te. D'abord- Parce que eza moment ke bino mibale na Nzambe, ndenge bamoïse babandaki kosala. Ndeko Alvin, d'abord par rapport à éthique et déontologie, ça ne peut pas se faire. Moi, je ne suis pas pasteur, mais je suis dans le milieu des hommes de Dieu. Natangaka pe ba livre ebele. Par rapport à éthique et déontologie, c'est indigne, c'est pas commode. Moto na Nzambe asere na vie retraite, il y a un verbe, se retirer. Retirement, moto ake na retraite, eza moment ya intimité. Moto ake oyoka Nzambe, eza moment ya discrétion, eza moment ya tapage te. C'est vrai que ah, pasteur papa aza na retraite, aza na Lubumbashi, aza na retraite na Mbujimai, aza na retraite na Kwango, na Idiofa, bana église bayebi. Mais on n'a pas besoin na baréseaux sociaux, mokili mobimba batalisa comment moto na Nzambe aza na retraite. Mokili mobimba eyeba comment moto na Nzambe aza na retraite, ekomi tapage. Mais non. Mais non. Et puis lo mosusu, même lelo na batémoin, toyoka na baéglise, batémoignage mingi ezopesama na baéglise na biso, et c'est plus on exalte, hein? On exalte ba créature na esika koexalte créateur. C'est ça le problème. Ngai nanga siki baémission no bapaster, fo balinga yango makasi. Mpo na nini tosunga bango? Ozala pasteur moyebi nyonso tu te. Omoni, toka na église wana, bajuriste bazali, bamédecin bazali, bapsychologue bazali, basociologue bazali, bato ya bacatégorie nyonso. Ozango pasteur, mais domaine wana parfois yo oyebi yango te. Yango nalelaka ntango nyonso, ndeko Alvin, il est souhaitable que bapasteur bazwa baconseiller ya communication, bajournaliste ya mayele ebele bazali awa, bazwa bango. Merci papa, c'est la fin de notre émission. Votre numéro de contact, s'il vous plaît. Plus 243 89 64 80 627, plus 243 89 64 80 627 wa numéro na biso. Nzambe apambola bino. Bonzambe na bonzambe, Yesu nde mosukisi, le mal ne triomphe jamais. On se retrouve à la prochaine. Bye.